cette fois-ci ce qui est au sala biso ndenge nini YouTube total soki to récupérer na YouTube comme ça to zongeli to continuer parce que là vraiment na moni guerre elingo banda awawa hein donc maman bosilisi combat na ring yo wana mbala moko lati bilamba papa yo wana mibatami na sandra oh merci boyo tango yo tango bozandi kola combat oyebaki te ezalaki mutie tango bosilisi te en tout cas to récupérer mutu na YouTube to récupérer mutu moko na YouTube lelo tolobi eza show eza ya koyinda toza mama Tombokila na papa Eti oyo eza ke bandeko ya YouTube vraiment désolé bolindisa to éviter problème oyo bandeko Facebook bokende na YouTube soki wana possibilité po wana possibilité wana dengungo za na possibilité ndeko Francine ndeko Chris au Grand Lac boza vraiment na facilité tembo boza na possibilité na Masaka bolanda na YouTube bolanda poso na YouTube boze belé ekata te hein donc papa Blaise tozongi na YouTube papa Blaise Nadia tozongi Nadia tozongi na YouTube totala soki papa na biso papa azokomela biso awa papa azokomela biso je suis là ok donc c'est bon donc bazolanda biso to récupérer na YouTube bandeko bozonga wana yo mobali na yo mwasi na yo tango bosilisi komba okomi koyoka esoni ya nini hein eza na bapapa mosusu bapreparaka na bango bamama te atokola paliso na biso sauter makasi ya bandeko ya YouTube bo comprendre biso parce que bo comprendre le sens na ba o bakoki ko bandela émission oyo kaka bo émission ndeni ne sauter kaka bo il faut boluka bozonga na première partie nde bokoya kozwa suite ya deuxième partie oyo sikoyo toza nango po bisou ya pamba mama Tombokila bisou ya pamba oyo ekoma pasi mama omoni mama Suzy omoni eloko moko ya motuya ezani lelo tokoma koya mabala mama ta papa ejalo tozonga na maloba ya papa ejalo baki liboso po bandeko baye na YouTube po bakoti YouTube sikoyo bayebi nde papa ejalo bandaki ndongo lobaki likambo lobaki ke mama mosusu bakomaka bana misatu libale tuki papa ejalo lipo bapesaka bango baconseil ya mabe yango wana mabala na bango ezokufa mais totala eloko moko na Congo pai touta na ntango bakoko bazalaki oloba nini bazakokotisa basi kikumbi mwasi avakende libala po aleka na kikumbi na kikumbi kuna nde pai bakoprepare mwasi pai bakolata mwana ntango azokomaka na ba 16 ans na 17 ans bandongolo bakaka ntango kaka mwasi abandi komona makila na ye mwasi babandi koprepare ye mpo na libala donc bamama na biso bazalaka prepare yango tomoni bamama na biso bayebaka kovanda na mabala me mabala oyo ya biso tokoma kokota oyo tozelaka kutu ta ya koprepare baprepare biso te tozwa kaka exemple bapaster oyo bakomaka kofekame bango bapaster donc basisi koforme ete moko akomi paster donc ndenge moko mpe na biso basi bana na bamama ngo tokomaki nanu basilisi koapprendre oyo na ndako te yo déjà côté no nyonso yebi nyonso donc mama za ko préparer ok na libala ezalaka boye mobali basala pe boye ndenge mokomoso oloba na biso lobi mobali mwasi asombaka chaussette mwasi asombaka maillot de corps mwasi asomba est-ce que basi nyonso bayebi ke philippe ya mobali na ye bofere mobali na ye basokolaka yango te basombaka pe te mobali ye moko akokende kosomba babiloko basous-vêtement biloko kati ya mobali na ye mobali azosomba ye moko mobali oyo ezali role ya mama nde asombaka yebi ke chaussette ya papa boye chaussette oyo ebebi tika na bwaka korepase ata bilamba mobali lelo ebele basalaka te tika ata siko baloba na biso ke bapapa bakomobela bape te me mama na ndako neti confinement oyo bamama bazwa kokasion kobongisa bashape baso barepase ata bilamba mibali oyo basalaka te mope mpe barepasa yango momona mama mobali azota mao de corps esa chiffonne barepasa te alors so bakomosa so bamanda kaka biso moko tokomosi kopila
Maintenant, tu as ma réponse à ma paix. Papa est bien le banat à PMB. Tout ça, on a maman ya PMB comme gâté, comme jaune, PMB. En tout cas, Baker Nabino, Bajem Nabino, Bomoni et chaud. Baker Nabino, Bajem Nabino, en tout cas, on a contre Bisso, un Bolivie, donc il a solo. Oh, eza ya solo, eza na ndeko moko na YouTube akomelaki biso alobi na entourage na yeba makambo tozoloba amona yango aviva yango. Donc soki peut-être tozwaki temps bakotisa biso bakikumbi te surtout oyo biso bato toyeba poto awa bakikumba mona na kokotisa yo. Tozwi bato kokotisa biso kikumbi te. Biso wana kaka, biso wana na libala wo. Toyebi te basalaka ndenge nini, bazongisaka ndenge nini, soki mobala alobi kaka piu obwaki yo pe. Soki mobala alobi kaka piu yo po bwaki. Lobi to mobala okende kozwa mwasi mususu kibande komi mobali mabe. Mwasi mususu na kati ndako mama po atia kaka maquillage azolo bana kotia maquillage po ali salinga ngai saboti singa na za mwasi na ye na kosala susu te mama mibongisa yango bomoni korona ebongisa mabala. Ebongisa mabala, s'il vous plaît, bongisa mabala. Mais naza zona minute oyo mama tombokila eza na ba mabala mususu soki oyoki yango o papa na biso lobi eza ki kendenga vandi na ndako na mwasi ezosimba te. Papa akomi na chambre mususu bazo loba na te. Est-ce que temps oyo vraiment eza temps ya kokanga na binemi? Eza la rate. Mama we eza temps oyoka. Donc tango lobi bakobimisa biso ya Macron kobimisa biso le toza bata liboso ya kolela. Toza la bata liboso ya kolela. Azim makangu azwa te azwi te azongeli kaka oto lobi ke non ndenge toza na ndako bo foko bosa liseye makangu ya libanda. Mama simba ye bongisa nyonso parce que kuna alatela ke string, kuna alatela ke soutien ya pamba, kuna alatela ke coupe. Oh, kuna akolambela ye atieli ye biloko na mesa me yo na ndako tala sani nini o telaka papa biloko. Tala sani nini o telaka papa biloko. Ba mama toteyama eza ton ya kobongisa mabala. Eza ton ya oyebi peut-être bokolobake bongo na temps oyo kaka mobala ngo bako changer. Oui. Oui, ako changer. Akoki ko changer. Mobala ko changer, oui. Mobalo abimaka mona na kate, oui, exactement okoki ko changer ye. A changer. Soki yo lingi, au moins que o lingate, oboti déjà misato na yo, ou oboti moko no mibaye no lobite, na o lisusu te, na ke luka Jean, na lingi su Timothée te, na ke luka Edi. Oh, Edi grand sapeur. Edi abenda beauté na tebe. Frère Edi yo te, hein. Donc eza kumbu. Edi abenda beauté na tembe. Donc hier ko bo wele la na mafuta, bo wele la na salle de bain. Soka koti na salle de bain o ko ko ba na nga koti na salle de bain. Mais Edi mtakoti. Edi asomba na elamba na ye mais asomba ta mwana basket te. Donc toke baba mama. Oui mama oui mama. Na yango na monitor to koloma. Kikumbi eza na ngo totar tendo uti koloma lolenge to fani na ndako muto azolanda megratel azolanda mama susi eza pe kikumbi mobimba po makambo azoloba makambo bande kopesa na kikumbi makambo eza pele biloko kusuka ete mwa toloka ngo eza pe ma feve ya ba mama mais ba mama to bo kasi toza ba mama ona mweza ka émission spéciale ba mama te po ba tata pe bazali te kasi ona tuni siko fose spéciale émission ba mama. Wana po kende go na groupe ba mama. Donc kikumbi te mama créer groupe ya kikumbi po biloko kusuka koloba makuna to pe koloba ngo te pona bataka kanene po moi pe kote na biso pe moi mokielo ko mo pe na ba mama ata to zolo ba mate na biso ba mama to ko ki pe ko mibimisa pe tina suka te ba papa pe ba opportunité te mama Toto mibomba pe moi ndambo o etali kaka biso ko pe mais c'est to zali ko peta ezali to bongisa. Vraiment soki to bongisi e kozala bien ba pesa ba tata peko e ko kita. So ba tata ba zo ku pebele na ba pesa ko lika mama.
toboyi te ke batata basalaka mpe mabe na bango mais là tozolobela na biso mpe bamama nanu ngai mpe bamama bolimbisanga ngai na wana problème na mama moko te toza na posa ke toko momona basalaire ya batata tomona o ndeni so bisaeli eza mabe omona salaire ya tata bible ekute elobi oyo kaka yo pesi yango yo kozwa tiko mama yebisa ngai toza na posa batata bachange olinga mema tata na église yo moko okongwana te tiko tata ngo oya na église nde donc tobanda kobongisa ngai nalandi mama papa edi azoloba soki obongisi vraiment ekozala bien mpona biso moko combien papa edi azoloba na biso makambo lingerie lingerie toyamba na poto lingerie eza nango eloko moko na poto eza nango moins cher ya qualité na qualité ndenge kaka yo moko olingi soki olingi ya se soki olingi ya moyen soki olingi ya likolo makasi kaka yo mais comment expliquer mama aza capable ya kosomba chanel mais soki ekomi ke asomba ta lise soki nini soki asomba ta wendarbrawa asomba ta marke moko ya fute aza ekapasi akendukaka ya 1 euro oyo esinga ebendanaka noki mais mpona kokende kosomba chanel aza capable ya kobimisa mbongo mais basi vêtement mpe lingerie mpe ya marke ezali kape mbongo ndenge otiaka na oyo ya elamba bambongo na basaki mais na balingerie kitoko mpona olokoli mpe bilamba komundela loba mwasi oyo aza nini aza sexy makasi teke mwasi oyo alati lingerie ya kitoko parce que ntango omoni mwasi na lingerie ya bien eza deja koexplique kopesa posa olongola yango mpo découvrir ebongami na kati mais mwasi oyo apesi yango mbala moko boye ozomona okoluka odécouvrir nini mpo tomoni nyonso okende kaka mbala moko donc bamama totikaka lingerie mama chobokila mbala moko donc mpo mama tikaka lingerie papa longolaka ye yango lingerie eyatiraka lingerie eza eloko moko mpona mama vraiment papa ndenge azoloba na so likambo ya lingerie tomone motu mabe te azopesa biso baconseil ya bien biso moko toyebaki na bakomoti na biso toya na mboka poto oyo lingerie eza moins cher donc tokoki kotondisa yango ndenge na ndenge je pense na mama kopepele ya begamel tokoya balandaka deja mama suji donc bazala na bango daya nango eza kaka rappel kaka oyo tosala kaka donc eloko wana na bato nde balandaka mama suji te oyo akutani nango mama topingi yo te toza koloba mpo tobongisa confinement oyo eyaportele biso mpe makambo batia bapapa mpe basepela bapapa mpe balobaki macron merci tozala na ndako kaka bamama bachange poto bachange bonge tozaki mbala nsima torestaure bakupe na biso eza occasion ya korestaure nde bakupe eza te ke ya kopandwa mabala soki na ye susu na point oyo papa edi alobaki te basi makomaka so baboti bana misato libala ekufi bana misato kaka me mama ya solo makambo alobi ekoma bacalcule mwasi aboti mwana liboso na mobali oyo alokili yeka baproblème moko boye bakabwani lobi kuna ye moko nde papa edi aloka akoyaki mobali na ye mpona makambo na ye na ntango alingi mpona bakisa mwana mibale akesu koluka mobali wana mpo lelo bakoma na système bali kobota suda na tata te balobi o non tosalaki derrière soko mokangamaka na mobali moko sikoyo aki koluka mobali wana kaka mpona intere fo kaka aséduire mobali bakabwana na ye po abotie mwana mosusu ntango akozwa su mwana mosusu babebani ale aye susu kotokanga kobasaka ya misato wana pena alingi su koyoka kombo na tate alongoli ye motika mpona nini ayebi ya partout abale misato baloka se kokatama lisusu te ayebi ke wana sikoyo atikali famille nombreuse bamama tokomi te mama te totika makambo mbongo aka siko ekokaka nango te siko mbongo apasa kotongo bazwaka lazwi likango moko avivaka na ye mpo ye afutaka ndako asangisaka na namba mbongo ya likango wana oyo ye azozwa mpo akoma kovivre de po asalaka bamakelema ezosunga te ekomi soni po place nyonso tozoleka bamasolo ekomi kaka yango wana bino basi ya poto biso moko tochange soki lelo mama tozwi confiance wana toye na mboka oyo balobi intégration mais mama yeba eloko mo mama susi congolaise ayebi kointégre te donc intégration biso tozwaka kote ya mabe olie tolobaka ke oyo touti nango na mboka tozwa bavaleur wana tosangisa na valeur ya mondele po tokoma basi moko ya malamu mais biso tokokopika kote ya mabe ya mondele nde tokozwa po tos'impose pa mibali na biso mekika assistance sociale na obengela ombina na kosala boye
Ba raison na biso ka ya wana so mobali pambelaka ne mwa kopo ekoma kaka boye mais Bible oyo bakendaka tous les jours bazolobaka bango ke Abigail azalaki na mobali na basi azalaki moto akomela masange Abigail asupportaka mobali na ye mais ya bango ba raison kaka mais bazwaka te nini oyo te batala ta kaka Abigail oyo bango moko batangaka Bible mais bamonaka yango te bamama tososola tous les jours pour qui chaque dimanche tu vas à l'église na Congo pour tous les jours tu vas à l'église mais tu changes à Canada sauter tata lobby aujourd'hui tata lobby ata ko minute ta ko lobaki allo ba na vanda ta kimia bon na récupérer na ko loba no mo likambo loba ya biso ko lobby ka ko lobby mama chombokila na kato mo lelo sona be église ngo pesa ni kangani sikoyo ko loba na papo kewa koke église parce que akoma kozwa raison ya kokende église akoma kokimela na église okate lelo to ana ba prière to na intercession mais pesa mobali no aider no mobali na yo sala makambo mobali na zana ngo besoin après kokende église parce que même Bible ezolo ba ke faut obongsa no na kati ndako otiki na kimia après okay donc ba koma kokimela on penda na nzela église lelo yo pe nzamba la kate église eza et à tes mamans église comme na kati ndako na yo donc il fanda wana na papa po ba maman mususu bazui méchant makasi mama bazui penza bana méchant donc ezaka ba papa te na ba maman bazana ba méchant bongo ba maman ko bagenda ko yiba ba maman oyo bazalaka na mibali ya bato donc bazana méchant makasi sika baza mama Suzy basi mingi bazala mobulu basi ya mabala basi aba oyo kutu ba célibataire ko batika bango bandumba bakomandi na kata ndako ba mabala amatika église doit koma ya masambo moi tika ko yoka pasteur ko papa edi na si ozoyoka mama Chombokila una zo panza mama Chombokila panza ngo kaka toleka panza basa mabala awa pe ba komili biso basa mabala babula wa yo mama mabala ndaboni lelo eza suka mama mo batu bazokanisa ke baso baza bafami tele basi ya mobulu bazande na kati ya ndako ya libala église wana mingi bakendaka osala bamakambo na bango misala mosusu ya asalaka ba r6 asalaka ba r6 basi ya mabala batika kuti bacélibataire oyo mingi mama bafandi na bango batika aza célibataire azoluka na ye azolishwane kokupe na papa malamu nga mapamboli ye azwi mobali na ye mais na makati ya mabala nakoba no lisolo moko mama moko tokaki lisolo moko etambolaki pa ake na feto ake na ye na mobali aza mwasa libala mpe bakekanga ye na toilette mama ye kanga ta potanga ta mokusango bake kokanga ye na toilette na sene kidiem take kokanga ye na mobali mosusu na toilette pena ya fete penza ata posango eleki wana aza mwasi libala fe kufa siko mwasi nde mwana ngaso na mobali azonga suna ndako te mama oyo babimisaka banini oyo cousin na ye azalaki na fete na cousin na ye na kati ya toilette sikote na fete kuna alobaki cousin na ye bafoto bazokanga cousin na ye mais atoyeki soyo na cousin na bokenda osala nini mama basi ya mabala lelo oyo vraiment oyo ezosalema eza kitoko te na poto toluka tokoka kobongisa ndenge yo moko olobaki na ebandeli moto akoka na nyonso azali meme biso oyo tokoloba tokoka mpe na nyonso te tozomona mais soki lelo tokomi kosepermettre toloba boye parce que tozomona oyo ezoleka pembeni na biso ekomi mabe parce que tozo koreproche mibali mingi papa edi atakaka biso nayokana na ngai tozomona mais nalobi te tika biso moko basi yango tomilobe oye balobela biso tomilobela biso moko toza na confiance toyebi makambo yango oliaka atango mama Chombokila a eza na ndeko mwasi alobi biso basi soki tozosala tozokende libanda parce que mibali na biso tomonaka bafiche de paye te mama tika na répondre oyo eloko wana mama wana olobi okoti te navanda 16 ans et demi natikala komona fiche de paye te naluka namona fiche de paye mama namona te mais nzambe apambolaki nga na 19 heures natango asuka na ntango asuka pene na wenza bitula mpo nga masobokela natulanga na ngai
Oh. Na pe na oloba na ngai. Oyo kana tilo maka ni. En tout Na cas. tulaki. Oh, yo asime na yo. Mama na tulaki na wana wende pe na ditula wana. Nzamba pambolo parce que ozoloba vérité. En tout cas. Mama na yambi. Na wenza ditula wana nde tata moko alekaki ye komona nga. Tata wana tanga lokoti nga na wenza bituma na musulongo sobu. Azwi ngai aye na nga atenga na ndako na ye. Lelo nazo na kati ya ndako na ye. Bamama boyebisa ngai. Yo mutu bazwi na wenza bitula. Tango bazwi na wenza bitula c'est okomi une expérience. C'est qu'on comprendre que ba place on a zaki na kikumbi te. Ozwi mwa tamoko boya kozonga pour kikumbi. Parce que lobi liboso na eshuaka mpona nini. Mpona nini esimbaki te. Obandi kovanda mama soki oza célibataire oyo bacélibataire bazoyokanga tokosalaka examen de confiance. Même bible ezoloba na biso examinez-vous. Donc batango wana nde eza ntango ya kovanda ya kosala examen de confiance ya kosala kasi nini avec na bambeka. Bisika nini onga na kweyaki mpona bongisa mpona kozwa nayeba kozwa ye mpena tofanda baplace oyo nazalaki komona mabe epa Jean epa Antoine nayebisa Antoine ke tala nga nalingaka nanga kovivre boye nga nalingaka bo dès le début yebisa Antoine bovandisi makambo na Antoine okomona bokende bien na Antoine mais soki yo sikoyo kote ya Jean obongisaki te sikoyo makambo yango ebongaki te omemeli yango lisusu Antoine okomona juste pe ndenge. Alors nga na wenza bitula ntango nazwaki na ngai na wenza bitula eloko ya liboso nasalaki tovanda tosololi baconseil oyo papa edi apesaka ngai nakomprenaki yango moboke apa navandisi yango nalobi papa totambola boye na mboko ya poto totambola boye po toresir so totamboli boye te tokoresir te bamama nga moto bazo na wenza bitula age se leka kutu donc ya kobota kutu se fila nango ekamanga mais nazalisa bino namonaka ta fille de paye nga moto ya ménopause namonaka fille de paye papa soki bapapa nyonso balalekaka te bapapa bazali te mama Chomogila aselisi nga mama ya ménopause amonaka fiche de paye amonaka fiche de paye oza nao na ménopause te bazwi yo mpe tamosunaoke na 7 heures omonaka fiche de paye te mama mituna. Donc, il va ni ça mobali avant de vendre, faut que sololaka, faut dialogue. Luka avant mobali o azolinga boko manaye abala yo. Oyeba izwe loko la camarade na yo. Pour ce que zouye le roi camarade na yo ami na yo. Parce que na ami tozala na ba ami intime hein, o eza ko robete la nyonso ko kombele eloko te. Donc il faut se connaître mobali. Parce que ami intime libanda au bimisaka un jour makambo na yo. Mais mobali na yo, mwasi na yo, soko zuye le roi camarade na yo. Au bomba yo. Au bomba. Au moins que mwasi ko ake ko bimisa ko aza mwasi moko aza na ba semence ya mabe. Mais soki mwasi aza na bonzambe, aza na semence ya malamu kati na ye, akobomba mobali wana, même mobali wana alataka coupe toboka, même mobali wana ataka ba chaussette toboka, même mobali wana ndenge mokosu mama mususu atokana sikisa bino abenga lobi na ngaki no alembi na ye ya sukula ba desio mobali na ye mais amonaka toujours bangenza na kati. Mama, mais wana eza ya yo, yebisa mobali peut-être ba papier oh yo sombaka ezalaka bien tout mobali akoka musate. Zwa lingette tiens na toilette. Zwa lingette tiens na toilette. Papa a utizaka lingette ou oyebisi papa soki okei na sima bongo kende na okasala système ba musulman eza mabete mama eza mabete comme ça tango osukula ngo okomona na bangenza wana te nyonso tu eke na système ba musulman ya wana mama kotana na félicitaka ba musulman sina loba déjà likampo na émission na loba ba papa bozala pe na système ba musulman okeno na sima po soko yebi kokoka ko utiliser papier te po ba bana mibali bazala ba bébé. Donc on a que comprendre on est sika wana que bozala vraiment ba bébé. Donc ozokoka ko nettoyer te zwa lingette ba lingette ba nezaka na ba toilette ba papa s'il vous plaît soko moni lingette okoka te sala système ya batu ya ba musulman. Ozaka na yo surtout yo bino tuna ndako soki moment ke epesa mila bino salle de bain na toilette kanga binango eza sika moko papa tango koti nzongo ike
olekisi no système ngaka ya mutu pa koye mama utayeba kote kaloba yo papa kota sous toilette te parce que yo moko comprendre ko changer système mama nazongi yo maloba na yebi te so totika papa edi eza na papa na biso alingi intervenir tokota no papa mama Tchombokila otika espace papa edi zela na po papa edi so azwi awa kobomba nde biso ba mama papa edi zela no muke tokota papa na biso papa okoki kobenga biso merci tokota nanu papa tokota papa alingaki intervenir donc c'est un peu ça ba mama hein exacte que non omoni mobali no alati lo ngo ya bien te yo wana ok kobetela camarade non camarade no ya liboso fo azala mobali na yo camarade no ya liboso fo azala mwasi na yo mama to yamba papa na biso. Oui, bonjour, bonsoir, maman Tchombokila, papa Edi, bande bonyo, bazo la biso, Toyoki yo papa, bonsoir. Bon, nayoki ba point de vue à papa Edi déjà nenge abandela ki boso ke tokatana ki medala nenge abandaki papa Edi. Il avait déjà donné amorcé plus ou moins banini ba masolo wana nenge tambola. Je ne sais pas ceux qui... c'est un sujet très délicat. Les points de vue peuvent diverger, mais déjà surtout coronavirus, le premier pas où il y a presque plus mingi. Ce n'est pas notre souhait, mais il y a presque mingi. Deuxième chose, ça peut peut-être, mais bon. Si peut-être mingi, excusez-moi, mais bon, c'est possible. Parce que il y a beaucoup de choses qui se passent. Déjà, les lots, Naouti, déjà, et pas camarade, enfin, Kouta. La benga, abenga kingai, moi, si nangai, les lots, a fingai, na do. Corona, kawan, ils ont fini ça, ils n'ont pas, En tout cas. Donc, bon, c'est bazar bamindele, mais bon, mais éducation, il y a moi si na mibali, ça dépend il y a milieu ou ta. Et ça, bah, élément est comme à partir de Boumouana, les très important. Boumouana, à partir de Boumouana, direct le baga, ou la classe, bah, camarade, nous allons fréquenter, et comme on en a été, ou qui n'est ici, qu'il y a bien. Tant qu'on a outil classe, bah, maman, bah, on a une la classe peut tant aux autres ne peut pas. Ce n'est pas seulement intelligence, mais savoir vivre. Pas maïele ya classe, maïele ya kovanda na bomoto. J'avais déjà parlé ça. Côté siko ya kokota na libala, côté kokota libala, ça peut être ndenge moko. Siko yo papa tango so yamba mwasi ndenge nini ayambeliye. Dans quel cadre ayambeliye? Est-ce que mwasi ya libala, mwasi le la chaussette, moi si le la chemise, moi si ya mbeto, moi si vraiment ya moi si, to moi si ni, to moi si ya kola mamfu, moi si ya kola mbapondu, to moi il y a plusieurs étages, je peux nous dire moi. Et maintenant, bah attendre à moi si, les amis, est-ce que ça qui cause la mobile, azala na cravate, azala na libandite, azala na chemise, azala na pondu, azala na mwindu. Donc, mutuna mutayamba mobali na ndenge na bakuleur nyonso anga na kanisa kiazo na kanisa nyonso kanisa za kana mibali kaka mais quand vous avez fait que c'est vous avez bâti za kana mibali papa il dit moi oui papa tozoka donc mutuna ndenge ayamba mwasi ayamba mibali na valeur ni les doyers quand je parle mais c'est une parabole, c'est-à-dire que tant mususa tant mususu mobali ya mwasi ya besoin de nakene kufanda na ndako nazuka kufutira ndako tena vanda kama mobali kwa sababu tukabula kata banda o le reste mususu soki ya kokina yete na buna mbeto ngamona na ngaka mususu na kumboka na fenêtre. Mais aujourd'hui, maintenant, dans le coronavirus, le moyen pour que tu m'aies déplacé, au mouta kobima, a évi que kuna kozo kende, bazo zela pas corona, corona zo zela pas. Maintenant, oh bah tu vas mettre ça na kobima, que ça soit l'homme, que ça soit la femme, bolobi en maman peut son mouta. Ceux qui mouta mettre ça na kobima,
akomonana ndenge balobaka swama osomanga me mokili eza kolakisa ki vraiment ke oza makasi. Donc mama ozalaki na wenza bitula te, c'est la patience qui paye. Maman nsombokila tika koloba ne wako ozalaki na wenza bitula. Celui qui n'a pas de mérite nayebisa ye maman nakosekisa bino peut-être c'est honte ya koloba lisolo yango mais bon moi j'ai fait 10 ans nasalaka 10 ans sokolingo yeba. Donc oui tozolanda je m'en fous ouais nasalaka non c'est pas moi pause c'est honteux de dire ça mais osalaka 10 ans na libala. Non, nasalaka 10 ans navandi na ngani wana na mosi. 10 ans vanda moko sa mwasi. OK. Ben oui. Donc mais bon les gens me disaient mais est-ce que vous êtes malade et vous êtes comment? Attends, ba ko poser la question mais les gens musala na ngai ils permettent de voyager na ngai nazo ke na à gauche à droite dans le sens que na qui sur place té quand on nazo voyager nazo ke na ngai à l'étranger. Donc ça n'était pas dans ma tête. Parce que j'étais concentré dans mon salon, les aïkis au salon n'a pas c'était un point, mais ça n'a pas fait, ça n'avait pas infecté d'une façon linéaire, constante, parce que la déception, il y a premier, et ça l'a dit, le coup, la cicatrice, le blessure, tout le et c'est pourquoi que Nazaraki, que bon, moi, a engagé vraiment une autre vie. Donc voilà, à peu près. Mais bon, la patience finit toujours pas payée. Donc maman son mokela kolobate ko zala ke na wenza bitula c'est pas le vrai mot. La patience c'est toujours mieux que être à la merci de tout le monde parce que bon combat kinso tonayo ozaidi ko zela ozaidi ko kanisa ke obala susu la le kolo vanda kina kimia mezamba et donc moi je pense que c'est savoir cultiver l'intelligence et la mayele ya kokende mwasi ya kikumbi wana suki nini wana c'est vrai ça existait dans le temps bakoko na biso mais aujourd'hui nous sommes exposés à matériel mingi téléphone télévision ba contact mwasi akomi kosala akuna musala kuna asuka responsabilité akoko peut-être que bakomi na même force na mobile rapport matériel comme mo et puis quand on a somme télévision ça n'a pas été d'accord pense télévision on a somme yo yo pense la simple raison que parce que soigner pour les petites choses c'est vraiment matériel matériel on est trop fragile allez il y a foyer et la famille de façon cuisine et ça foyer mobile métaux et ça foyer mobile pour le maman eza foyer mususu voiture eza pe foyer mususu parce que mususu yo kaka soka to mati biso mbali na voiture yindi ngata musana ndakati ata mbali ko kota bisa ata muzela bon eza kisika pe waswa ndaka basa mbali libali kusika pona ni voiture bon ngali ngakusikika na bana soki na tiki kana bana pas de boindenge nini ça aussi ça existe aussi. Donc il y a plusieurs catégories d'étages où ils ont provoqué division parce qu'au départ, il n'y avait pas de fondement de base, il y a couple. Or que le couple, ça veut dire quoi que tous ont dit ça, n'a pas de défaut, n'a pas mal, mais tous il y a bien tout ça à la messe, comme ça permet de pouvoir équilibrer ma camonavision. Et ça permet que ma solo oyo écoute aux almabé et puis sous la première chose, pardon, c'est important. Quand on le dit maman a sali bois ou salaki bois est-ce que tu le pardon ça vient toujours par les mots dans le bac on la fois passé que les mots et les nourrit beaucoup la période de temps dans confinement ce qu'on y a vu c'est dans la bataille à la cara même que tout aux la moi na moko kaka même ce qu'on a pas na mi balé ce qu'on a pas na mi ça tout c'est il y a kosenga na pardon et ça na bana et ça na maman et ça na camarade na ici quand il y a une chose le pardon c'est le meilleur moyen pour arrondir les bazolinga kobota susu mingi te tout simplement bikopa kopa oyo ezali tiaka nasala kola balindele et puis lisusu parce que alingi alingaka ndenge kopungwa na fenêtre mais ce qui réellement s'il y avait une entente ya kobota ya kokadriller libota na bango c'est pas encore pas sentiment quand même
C'est là où ça se décale aussi. Mais, comme on dit, donc, c'est dans leur phénomène. Mais comme j'ai dit, que exemple, par jour. Dans les années 80, on met 2 paquets. Cité. Du jour au lendemain, paquet mon a tiqué en grand. Mais là, on a tiqué nous surtout. Naza comme la boulanga aussi, la aussi, ça me fait par jour. Du coup, le jour, on est malade, donc ça n'est pas décision, nous autres sur la décision. Comment on se comporter, nous autres, on a eu vis-à-vis des autres, vis-à-vis à. Il y a partenaire en tout cas bandeko baza awawa frère Fulgence na sepeli komona yo Juliana donc Julienne Kasololosi merci et puis ndeko Ikuni papa na biso alobi ba komo amambu ya bana oyebi ezana ba mama mususu papa edi mama Tchomokilo zolanda biso ezana ba mama mususu soki aboti alingaka te papa simba mwana soki papa memi kaka mwana pesanga mwana na mema na melisa na sala ebe mwana zolila siko papa azo trouver place te epa ya mwana na ye papa akomi ko bima tant papa bando bima kaka biso ka batali boso zozo abimaka akipaka mwana te ata ko mema mwana kipaka te ko mema mwana te ba mama tozo batelo ni tolingi tozoyeba nini sous tolingi te ndenge papa na biso lobi papa lobi bien ça dépend ndenge mwasi ozolingla mobali ou mobali ndenge ozolingla mwasi mibali mususu olinga mwasi ko mwasi alambaka bien yango tolobai na bino botindela biso ba message mama papa loba nga mobali nanga na lingaka ye po papa ndine habite lelo soko loba nga mobali nanga na lingaka ye po mobali nanga sekaka bien mwasi nanga par exemple John alobi nga lingaka Nancy po aza na nzela mino Nancy habite nga lingaka tendance po kombo na équipe magie donc bilo moya bongo bokomela biso botindela nga yango na privé na WhatsApp na privé totanga bakombo na bino te mais tolingi toyeba vraiment soki makambo tozoloba et soki obino pe bolasaka biso pe réellement boza vraiment bongo na ba couple ke boza na dialogue ke boza uni bosololaka donc na mobali no bosalaka baje na mwasi no bosalaka baje boza bakite ke mama na point papa na point non mobali mususu tenga lingi mwasi opo ye soka beti fumbwa antuka kitoko ye soka lati vraiment pantalon ya tailleur non ba forme nyonso to bimi ya ona lingake te mobali soka lati 3 pièces ye penza donc na kangami mwasi mususu mobali penza soka beti kaka ba face ngana kufinanga donc olingi mwasi teke pona libala olingi mobali teke pona bovanda donc yo lingi mobali pona eloko moko boye non papa linga mwasi pona nyonso olamba mbetu onini camarade mwasi ndumba na yo oui peut-être on ko choquer bat mususu pourquoi na lobi bongo parce que tant yo olingi okena libanda ozomona kena libanda mwasa libanda zolati lo string mwasa libanda zolati lo kupa mukuse na ndako ozomona kaka mama de pala taki liputa tant mususu bando otika kie azaka na robe de nuit ko ba mama pe to abisaka yebisa mama nalingi oza mwasi nanga nalingi oza ndumba nanga donc ndumba na ndenga mabete ça veut dire quoi tango toloba ndumba donc tango papa zolinga kende libanda place balatela ke ya mikuse olati tango papa lingi olatele pola olati tango papa lingi grand écart osali tango papa lingi ozoki soki opesi ye wana yangwana sikoyo ekosenga ekofandisa papa okelukane na libanda te po nyonso tu na libanda yo ozopesa ye opesa ye alobi teke lata kupa mokie po bima nango no na kati ya ndako alobi teke zala na lingerie kitoko oui parce que basi ebele bamama balingerie na biso eza mabe makasi ozopesa même pas petit appétit ezate bolandi na si tolandi mama Tchomokilo awa appétit ezate
pesa elengi mobali ye moko tanga tali kaka bo ezopesa ye na sentiment ya longola yo yango mais toza ebele oyo bapapa balongolaka biso susu te yo moko komi komilongola yango ya kobatama non bamama toke wapi ntango papa okende libanda mpo na libanda babetilake ya bandenge nyonso oyo mpenza omoni balingerie mpenza bito mais mwaso lingerie alata kaka jour tobalanaka kaka ou première fois na biso kaka tokutana na ye en tout cas bomanga na lingerie mpe namona yango te mais kuna soki babomilaka yango chaque jour balatelaka yango chaque jour bamama eza occasion ya kovandisa tobongisa esika oyo ebebaki bapapa mpe na otika bino te papa bomoni bino mpo bosombaka biloko ya bien si tolobai na bino awa bokolata baboxer me bolinga baboxer oyo ekangaka bino te kolingaka kolataka silini te po ekokango nzoto ekango nzoto donc fo bolingaka bozalaka bolataka eloko moko boye ezopesa o mopepe ozokota mopepe boyebike bastringe bapapa mpe yalaka ezali wana eza nonga biloko bakomba balobi teke latango keye mosala te ya komba biloko ya komba tolobela biloko ya komba biloko ya komba me basi ebele biloko ya komba eza te wana kaka ya kovandila ya kokendila mosala ya koke mpe toke nini te fo kokabolaka bamama ya mosala ezali ya baperiode na biso ya bamama ezali ya komba ezali po bokoloba ebele bongo ebele toza na combien de paire ya bachaussure biso bamama na bagarderobe toza na bilamba boni donc fo tochangeaka bilamba tochangeaka basaki tochangeaka babijou towana biso ba makeup mais siko mpona kochange oyo exactement parce que kokanga mobali eza wana banini ebele te koma kaka nyonso mpona mobali soki boza wana weekend na midi aza nango besoin opesi na poko aza nango besoin opesi ngai dasi na yebisa bino na coronavirus awa système robe jupe liputa pantalon te short te jupe robe liputa bamama wana eza moyen ya rapide papa edinga na kozwa maloba ebele te atoka na tikili yo maloba comme ça mama tombokila soko lingo intervenir obengi biso tokokata papa edi merci papa edi maloba epa na yo merci maman biso babengo moment na suka donc naza kuna koseka na kosepela parce que l'émission po eza bien toza bana nzambe il faut tomeka epe koloba makambo ya bien ya solo makambo tozoloba makambo ya solo ya lokuta te parce que toza bamikolo bamakambo neti tolobaka kio eza makambo ya soni me makambo ya soni likolo soko matikula mpe tozoloba yango tozoloba yango na balabala te tozoloba yango na kati tobani na bandako tobani toza serie tozoloba makambo ya solo ya lokuta te donc tant toyaka kobeta bamasolo tozosolola tosusi na biso ezali ete tozongisa bomoko mondeko na kati ya société na biso na kati ya eklesia na kati ya mabala donc biso tokopesa solution te parce que déjà bato balobi nzete soki eza mokie il faut koredescend ntango eza mokie mais ntango nzete eza etelemi déjà boya toye na matolo c'est-à-dire il faut bokata yango kaka donc yango moni ndenge papa na biso plaise anali papa na biso plaise eza bapambola papa na biso mpe bambote mama tomokila vraiment na baintervention kosali vraiment na sepeli makasi parce que olobi makambo oyo eza ya solo so natali mama tomokila ndenge alobi mpe so apekisi te susu na vraiment na komikitisa nyonso tuna oyo alobi vraiment parce que bible ezoloba moto azalaka na kokita nzambe akomalisa yo quel que soit ndenge motu nyonso tu place ozali soki okiti nzambe to ebanda eza na bible bomona joseph azalaki motu pamba azalaki mongamba na ndako ya potifa mpe suka akomaki gouverneur donc c'est-à-dire ke na vie na yo ntango esika nyonso ozali ta bato bazoseka yo oza na komikitisa nzambe akotombola ye donc oyo mama na biso azalaki wana nde papa na biso alobi ke azala eza aloba te kaka mosembe ezalaki moto aza na ntan na ye ntan ya libala ntan ya kokotama ntan ya kokola ntan ya kodok nyonso ezali ntan na ntan mais biso sikoyo bacongolais tokoma kosala yango na concurrence omoni mama susi abali ngapefuna bala omoni mama susi asombi bakita ndako ya louis vuitton ye mpe alingi ake kosomba okosomba yango ndenge na quel mécanisme oza na mboko toza na moyen te ye ndenge asombelaka ngo oyebi te
la concurrence on a yango siko ça la siko ils sont comme ça mutu na bamabala et sous linga o tia mobali na kisinga na kino mobali okokate donc ça dit que ngana ekoloba ete amoni maman Suzy alobeli ba maman et maman pe tumukila pa alobeli ba maman et papa pe ngasi ko na yeti so naza au milieu de bana fandi siko kotaba papa na meka pe koyebisa pe ba papa ndenge nini ba papa moso alitema mabe ndenge basalaka so balingaka toujours so akabani na mwasi alingi mwasi wana souffrir parce que ba mama pe bamona bapasi tolongola na bamakambo nete tolona makambo mbe koyesi kope na makambo mosusu totala ngo mpena parce que wana mpe tolobeli yango bamama mosusu mpe basufaka otali mpena mama azotoka kotoka azotokela eza kotoka moko ya mawa parce que kotoka mawa ezali oyo yesu ntango atranspiraki abimisaki makila oyo ya motoki c'est-à-dire que pasi eleka ye makasi likolo ya croix so bamama mpe mosusu mpe bamema yango epa bapapa oyo bakodi ongo bapapa ya mabe eza ngai yebi mama mosusu mutu oyo azalaki mobali na ye mpena alingaki mobali makasi mais libala mpe papa mpe ezali toloba mabala mosusu ezali donc c'est-à-dire que mwasi alingi mobali mais aza na faiblesse mobali alingi mwasi mais mobali mpe aza na faiblesse donc c'est-à-dire que mwasi aza na force koleka mobali donc azosi soumettre na makambo nyonso mwasi azoloba mais moso avandi kaka boyoba nani papa azelanga eloko wana nani zelanga boye mobali na saa motema nde azoloba zambe mokopelanga na place oyo na obima mokolo libe c'est-à-dire que mobali akomona biloko eza mabe makasi parce que yo mwasi ozomema mpe na ndenge mo ozokende obeta mabe papa mpe mosusu mwasi abondela mpo lokola nde tokóma lokola nzambe papa limbisanga basi yango bazali basalaka yango mpe tomonaka toza batémoignage etele bazobenga abi papa etinga nasala nyonso meme mobali nanga soka toswani ngai nautakisangani na ye na kisasa na bandeko te mais soki mobali toswani na mobali kaka ba mobali fo anoyebisanga fo nasenga kaka pardon nakosenga pardon na ndenge so abike ifo ndenge eza boyantuka bamama bolimbisa bapapa oyo ya bajare ya bongo na koloba yango parce bapapa oyo baza na makambo batikango eza mabe makasi soki oza na mwasi oyo azobotela bana mwasi oza na ata bokotina bana siko te mais oza na veni oyo baproje na bino ezali ke bokokota bokozwa bafamille bosa eza deja famille une grande famille bokosala ata lelo bokabwani eyebaka te azali mama bana na yo famille eza na kati wana ntango bokabwani yo papa ato soki oza na esprit ya podium tikela mama pesa une chance parce que maman na soki akei na bana place akozala soki aza bien bana na baza bana na yo mais soki yo sikoyo ekokale mama na bamakambo nyonso tudo mama kende kosufrir alata lipute bandoko tokoka yo toujours ozobenga balingani na bapembe ndeni mama jean ndeni o azalaka bien mama jean azokemba mabe azosali wana sikoyo ozoyede siko bazamoni ngambo nasalaki kongambo mais oza nzambe te papa nzambe nde moto asalaka no yebaka mpe yo mpe frappe na yo kozala donc yango wana nazolobaka yeteke makambo ya libala ezali secret moko oyo ezali ebombami epai ya nzambe nzambe atie représentant na mokili eza biso bato so biso bato il faut se comporter na lokola nzambe mpo tomema bamabala na biso ekeli malamu yo oza papa mama asali mabe ozwi biloko okangeli bamama ya bapapa kisala bala asombi télévision ventilateur frigo te congélateur na ndako atie baposition batonso na kati mutu ya mbongo na kisasa ezaka bongo toyebi mutu ya mbongo bango baliaka sosi baliaka bakambo donc c'est-à-dire que komonela bamama ke mama soki asali kaka ozwi biloko kaka obimisi ozwi kaka biloko obimisi okende mais un jour mpe mama atali babi te namoni mpe pasi eleki nini oyo na kosala susu te mais moto azosala ngo aza mosala ya nzambe aza mosala ya nzambe me makambo azoyebisa mwasi soki oyoki makambo azoloba eza kindoki ayesi mwasi abinga na kolimbisa ota bana limbisa mpo olembulanga masoko na nga mwasi asalaka po chaque jour mwasi asalaka yango mais yebisaka sikoyo moye te alobi boye nayebi bapapa ya bakodio bazala makoko ya konyokola basi otika makambo eza makoyobi mama anatanga amonaki kaka molina bite ngai nde naza boye tala leki akile libala avant kosozotangola babime bamama ndeni tavie tomonaka soki ozongisi te pala mama papa moto wana abiti aza moto aza mosala nzambe te ozomona mosala nzambe makambo asala na yebisi yo molina ese ozokomprendre
yango tozomona papa oyo baza ya podium oyo meka mpe kosunga bamama soki ozozonga mwasi te elingi okabona na ye sala ye na ndenge moko ya malamu ke komema ye na bandenge moko te ke osala lokwa bakanga ye moko boye okomi lokwa Lucifer esprit moko lokwa ya Lucifer non mwasi wana osui aza ndeko na yo ya mwasi aza mama na yo aza miki na yo aza nyonso c'est-à-dire que ntango ozotraite ndenge wana déjà ozosala lisumu na miso ya nzambe mpo aza ekelamu ya nzambe yo mpe so biso oza mosala ya nzambe mpe na eglise kuna okobikisa fasi moko ya mwinde na kati ya ndako obikisi fasi moko ya mabe wana eza mabe makasi misala mabe okokoma na niveau wana tosala biloko babongo eza babiloko oyo baza na komaltraite basi na ndenge moko ya makasi yango moni mpe mata na babindele yakaleka mpe kosunga basi azopesa yango mpe mo baforce wana me baforce wana yango sikoyo ezomema sikoyo ezopesa basi na biso bakongolais mitu makasi parce que mindele bakomprendre ke bana basi baza fragile soki bazotikela bango nini bakozala na mwa nini po apesa yango mwa force bapesa bamindele bakomprendre batiaki force wana mpa basangisa sikoyo bolingo ezalaka te parce que mpa mindele mwasi na mobali baza eloko moko bapartagaka moko baza na babiloko nyonso kaka ndenge lokwa bamapasa tisokomona mundele aza na babiloko moko bageste moko lokwa neti ozomona mundele lokwa me bato baza na babeto omona bamendo ya filme ozomona mundele azosala bageste moko oyo bamama na biso mpe bakoka kosala yango te biso mpe tokoka kosala te biso ezalaka bakandakanda ekanda ya nini na kati ya libala koza na bana koza na bandako koza tie kozovanda te mpe omona papa so awuti mosaka na koya aze face azongi yo mama opesi yango te boye papa aza ya kosilika yo mpe mama papa azosilika kwa ifo kitisa papa zala na bastratégie nini oyo okosala mpona omeka mpe kozwa papa na dialogue aza mobali na yo me ntango yo oyoka bongo siko obengi mama Jeanne na papa filo dayaki nayebi so aye na kanda mabe tika yo kobanga toza na bana misato yo toza na bana misato yobanga yo tiele kaka kende na yo otikala parce que mama wana ye déjà soit déjà baku azolinga adétruire mpe bamabana mosusu parce que envia nayebi so bana basi banvia motu nyonso tuni toza bato oyo banviaka na ndenge malamu eza malamu po aprendre osala lokola bango mpe soki namoni libala wana ezabeka aza na mobali tobena na mwasi tobena na mobali mpe libala nazeza babena kolinga tomeka mpe nakoba mama papa totala nde balinga bavandaka wana eza malamu mpe yo sokende po odétruire ntango yo okende zwa conseil wana bapesi yo conseil nde oyoki oye na ndako otyeli papa libaya papa yaki na kanda fale mpe omeka mpe kodose papa otye libaya mama papa esika ozali esprit mabe efutaka te kodiongo eza mabe na libala eza esika oyo badialogaka basololaka ntango omoni peut-être omoni ke non mobali na nga azoya na bakanda moko ya mabe yo oyebi nini kodose papa yo mpe komema makambo ya menance te na kati ya ndako na yo eza fi na yo soki olingaka mama te to ndenge papa mpe ezalaka oloba bike motu na moto ayaka na libala ayebi ndenge alingaka mwasi bamosusu bayaka mpona mokanda yango mpe mondele mpe nzambe eza mondele te eza nzambe moto asala amoni te basi mpe bazosufrir bato mpe baza na mikanda bazosufrir to koleka mpe kosimba bitema mindele bameka koinstaure makambo ebele batie mpe bakale mosusu oyo eza ke koya na ndenge mokanda mpe boye omoni mpe kotena eza ina eza boumela eza nde boye basali abeni na lakisi ezali te parce que ndenge azopesa la commission peut-être bovanda bosala boya mpe parce que ezalaki liboso kokutani kaka bobalani ntango bobalana yoka papa oyo okeyeba makambo ebele na minute oyo makambo wana eza basusu te bamindele mpe bachange mpe bastratégie tomoni sikoyo makambo wana ekoma pasi sikoyo bamama ebele yo oza na bana papa ozolukaka otali nde naza bofuna bota na mobali koyo mpe nalingaka na ngai ete baza ebele baloba babengaka frere na mobali oyo nalingaka na ngai ete wandemaki kolinga ye bwani papa edi parce que ntango olingi no mobali wana te olingi mwasi wana te poko kolinga non mais sikoyo okende eza te problème eza nini problème eza ke na mokili nde toza boye eza na bato mosusu bazali bakoma komona eza lokwa neti mwa mfutuma monde peut-être balobaka so okende église balobaka oza na mari de nuit oza na peut-être oza na nani de nuit parce que okokaka kovanda na mobali te est-ce que ozocomprendre soki ozwi kaka mobali omona kaka pa okabwani okoti mikompena kaka ba okabwani donc c'est-à-dire que oza na eloko moko eza kati na yo il faut meka mpe koprie ofandi te en tout cas natika na makambo ya mibali navanda nani
naso maintenant si mana ba nini zo les kakati kana parce que dans un monde quand même dès na ko so mobali les aba tusu bazaka basika komona afashe to ana oluka mobali ero ba ni sala ba misala aluki misala nza baseki pe pa nza na pesi misala et pour misko sko de fois et pour mi alio parce que biloko nyonso ko ni nza na mutile pesa be iso mutu akopesa yango aza te paster apesaka libala te paster apesaka mosala te parce que mutu apesaka makambo nyonso mpe apesa yango déjà eza nzambe parce que na jardin d'Eden nzambe ntango alakeli adam alobi maintenant tu dois travailler donc c'est à dire que adam wana eza biso